Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende, donc yo oleki, fin. Suivez www.panzasangoyakongo.com Bino image ye nde azopanza sango ya Congo, balobi sango ya Congo ekopanzana wapi? Balobi Edino image asali image. Salut, c'est Rock Bodo, l'artiste premium. Suivez comme moi The Boss Brother TV. The Boss Brother TV à Kinshasa déjà. We love The Boss Brother TV. The Boss Brother TV. J'espère que bino mo bomoni collègue nanga bodo apeseli. Alors bobosana te Boss Brother TV eza toujours disponible na décodeur CPLA TV canal 121. Toza toujours na Facebook The Boss Brother, bo s'abonner. Toza pe na YouTube live The Boss Brother, mais tokoti sikoyo na satellite Kinshasa TNT fréquence. Pasi na yo eza nini penza na mokolo ya lelo? Kozanga ADT. Esali nga souci fort wana eza vieux na biso vieux na nga nanu aza vieux na nga bandundu vieux na nga BDD aza parmi ba vieux oyo batiaki nga poids ntango nakotaki maison mère nayaki na ba cri ebele nayaka nango na banda kobwaka na nsima me ye moto aloba na nga peti na nga mokolo kobwaka cri ya fwengi eya mpe mokolo yo okota wenge anda abisa nga omoni cri no moko ozobwaka ya fwengi peti na nga mokolo kobwaka yango na lasamba mokolo okota wenge Na banda ko boya mais mukolo na meka pe fuengi yango pe esimba ti lelo nde naza roi David boye souci eza fort malgre tout eza nzela na biso nioso nzambe mutu apesaka ye pe mutu abotolaka toa na eloko ya koloba te eh, je souhaite mes condoleances na famille na ye mobimba famille biologique na ye lobi nazalaki na sœur na biso mama na Christian vie pe tosololaki na ye eh, mes condoleances na famille Wenge mobimba en tant que nga président ba animateur tout Europe napesi yango na napesi mes condoléances na ba, na ba famille wenge mobimba lokola naza chef ya batalaku nyonso makambo ya concert ekobetama kuna liste ngai na kosimba en tant que président batalaku oyo okomisi nkombo na yo na tio mpo obwaka donc eh, mes condoléances ebele tati shora mpe apesi mes condoléances na part na ye ayebisaki nga aza na souci mingi mpo na makambo yango apesi mpe mes condoléances eh, bato ebele mpe baleli hein. Mais mingi akoloba eza te lokola aza moto ya miziki tokolele susi eza makasi kwa. Mais pona kokanisa ye malamu malamu na eloko oyo esalaki ekotisa yo wenge muzika meka na kozongisa biso na eloko yango mwa moke kaka. Ah, eloko ya bando oyebisa ngai biwa David so obwaki yango te tala bashana na bambati bamomi basringe banyonyo bakilote nalingi namone fuenge yoyoyoyoyo fuenge yoyo adete yanki okende malamu eh. Tanti tenten adete yanki otiki biso ee donc eh, wana eloko banda oyebisa ngai nayebi ke bana wenge place baza esali bango souci en tant que président batalaku nyonso ya europe nazotieri mogratana mpe azalaki na souci abengaki ngai pichu mina mpe ndeko na idiofa abengaki ngai mpe ayebisa ngai naza na souci mpanga munu mefua bana idiofa bazolela kikwiti mobimba bazolela aza vieux na biso mais sale eza na na Villeneuve la Garenne donc biso so tosilisi repetition awa biso tu tozoke kuna na salle mpo na kolela ADT merci beaucoup eh, nabosani te kopesa bato nouvelle mpo na album na nga mille espoir ezoya boza na nzembo moko ya rumba nabwakela ye junior gaba na nga nazobanda mpe eh, nini clip ya nzembo ya motema pasi album na bino mille espoir ezoya en tant que président batalaku nyonso Bob Djonga pe abengaki ngai bino président yo moto ozo encadrer batalaku to à Paris mpo baza na ba cri te yo oza na ba cri lokola basokolaka atala kitalatala mabe oye su na ba cri mosusu batikitiki bwa oye su na bibiloko mosusu na kobala lisusu te ozosala bango boye koloba eza te c'est le roi David l'homme qui a tué Goliath papa na Christian V papa na James Chupabra le président Pyongyang merci, merci. ciao Thierry Mogratana mpe toza na yawa vraiment ah pasi kaka Thierry pasi ya trop na motema vraiment yanki adt puyi atiki biso donc ba mes condoléances na bana famille maison mère mobimba quoi famille eza monene ya trop donc ba mes condoléances na famille biologique na ye donc euh, voilà quoi eza nzela na biso nyonso donc euh, au Thierry Mogratana le soliste qui n'a jamais joué les faux morceaux depuis que je suis né donc voilà le 28 na na bango wana nzoto na nzoto donc euh, nale bango déjà 3 points nga na passe message mosusu parce que single na ngai ezobima kala mingi te lindanda nde eyembisa mongongo lindanda eyembisa mongongo ebinisa loketo mais mongongo abosana lindanda azwa bambongo abosana lindanda mongongo abonga abosani keno lindanda moto eyembisaki ye. Donc yango naosala single mikolo lindanda eyembisa mongongo. Donc euh, bientôt ezobima na basite ya batéléchargement kala mingi te. Lobi nazali da na mix epa ve na nga Serge Kabangu. Donc asoleki kitoko. Semaine prochaine déjà bafiche ebima. Semaine oyo olanda kuna système ya téléchargement direct. Donc mpo biso eza one way, toleka mbala moko. Donc lindanda eyembisa mongongo, ebinisa loketo, mais loketo na mongongo babosana lindanda. Merci Thierry Mogatana. Na... Merci à trop. Donc Paris, Belgique, Suède, partout, Allemagne. Jean, c'est global et PM Express. Ya Yemeye, Patrick Malouavengi. Déloger za moko. Hein? Donc agence ya fret, on a bateau, on avion, o wapi. Global Express. Bakifunda nyonso nazokende na Angola, soki naza na contrat na baagence ya minene te, ekokende. Patrick Malouavengi, vraiment ndeko na biso congolais, faut to promouvoir ye. Par carton, par conteneur, par valise, pas mal, même mbongo koluka no mindondo te. Mama na ngai, Global PM Express. Yango biso toza baartiste oyo tolingaka toujours bato baza na baide ya solo lokola Patrick Maloven. Heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Kinshasa, Brazzaville, Angola.